Shalom libota na nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Nzambe asali ngolu tomonana na bino lisusu na ntango oyo. Que l'Éternel vous bénisse. Nzambe abatela bino lisusu d'épices, abatela lisusu mabota na bino esengo lisusu ya kozala liboso na bino na kati na émission na biso instant de prière. Na kati na émission oyo Nzambe asala biso ngulu toyeba koluka elongi na ye na nzela ba sujet de prière na biso. Nzambe wana azwa lokumu, Nzambe wana kombo na ye etikala libela célébrer na kati ya bomoi na biso. Naza na esengo ndeko ya kozala na présence na yo partout ozolanda nga, na esengo kozala na présence na yo pamba te kozala nga liboso na yo, c'est pas pour rien. C'est Dieu qui m'a envoyé. Nzambe atindi nga nde liboso na yo mpona memela yo bonne nouvelle. Bonne nouvelle ya mokolo lelo na ye komemela yo ndeko ozolanda ngai. Lelo tolingi tolobela na likambo etali la prière. Déjà tobandaki yango tozokobaka na kati ya thème na biso oyo etali la prière. La prière tolobaki ezali kokota en communication entre créature azokota na kati ya communication na créateur na ye. Que l'Éternel vous bénisse. C'est un sujet oyo tozolobela na baoyo nano bokutana te na émission oyo. Émission na biso etambolaka boye. Numéro na ngai ezali wana, soki ozali na crédit obengi na appel, soki kozala na SMS okomi, soki obenga biso na appel ya WhatsApp, okobenga biso pe na appel normal, tout comme okomela biso SMS na nzela ya Facebook, ba contact nyonso tout eza wana. Mon numéro est le 089 82 00 815. Bipayo okopesa sujet de prière na yo, enfin que nasambela po na yo omona loboko ya Nzambe na vie na yo. Que l'Éternel te bénisse ndeko partout ozolanda nga. Ezala ba bien-aimé mususu olalaki mais olamuki kana momo okuta une émission, tika na émission eza ngolu ya Nzambe. Ce n'est pas pour rien otombe na martyr na moment oyo okuta na kati na émission oyo. Émission oyo eleka susu na kati ya chaîne Le Temps TV soko kekuna okuta émission oyo ezoleka pe émission beleza oyo tozosala par la grâce de Dieu mpona koyeba toujours kopambola libota na Nzambe na nzela ya ba inspiration divine Nzambe azopesa biso enfin ke libota na ye eparveni na bolamu pe na bolingo na ye. Naza na esengo lelo ya kocontinue susu kati ya thème oyo la prière. Oyebi bien aimé, celui qui est capable ya kosambela aza capable ya kosala kobenga existence quelque chose qui n'existe pas, mais à cause ya kosambo ekoki kobengela yo makambo oyo oza nango posa. La prière ezali arme na biso bana na Nzambe, ezali etimelo na biso, eza bisiko tokenda kosola na Nzambe mpona baproblème na biso, mpona baréalité, mpona bainquiétude na biso, mpona bamitungisami ya vie na biso. Bisika mosusu tozwaka solution te soki kaka topusani na kati ya losambo te. Yango lelo nalingi nalobela lokola nalingi nalobela losambo eyaka kolongola soni na kati ya vie ya motu. Bien-aimé, lelo bakoki kokalifie yo mpe bapesi yo baqualification nyonso tu bakoki kopesa yo bien-aimé. Mais seul losambo nde moto eza na makoki ya koya kolongola baqualification nyonso tu oyo bato bakoki kopesa yo. C'est dans la prière, bien-aimé. Il y a un monde qui va sembler liboso na biso bien-aimé. C'est lui qui est capable de prier, il est capable de tout. Bien-aimé, na kati ya losambo nde soki ozoko kosambela te comment okorenverse baprojet ya Satana mpona vie na yo. Soki oza kosambela te bien-aimé, ndenge nini okochange vie na yo. Bien-aimé, soki ozosambela te bien-aimé, ndenge nini vie na yo ekende liboso. Soki olingi vie na yo ekende liboso, soki olingi makambo ya bomoi na yo echange bien-aimé, ozaka na nzela moko soki nzela ya losambo te.
toza na nzela mosusu te, toyebi bandako ya banganga te, toyebi bandako ya bamarabu te, toyebi bandako ya bamagicien te, mpe toyebi bandako ya baidolâtre te. La seule maison ke biso toyebi eza yo Yesu, nde na kati ya losambo eza nde esika tokozwa basolution na biso. Lelo nazolobela losambo eyaka kolongola soni na kati ya vi ya mutu. Eza na bato misusu soki otali vi na ye soni opprobre potopoto ata na liloba koloba te. Mwe ata ningana ya pamba boye eza te ye akoloba nini. Ye vi na ye etondi na soni, vi na ye etondi na opprobre, batonga ye mabe, batiola ye mabe, batitisa ye mabe, bafina ye mabe. Oh, na kati ya losambo ndeko, oh nyonso tu ekozala opprobre, oh nyonso tu eza soni, prière elongolaka yango. Pamba te na kati ya losambo nde lorsque ozokota pa Nzambe, ozolelela Nzambe na oyo etali vi na yo, Nzambe wana akotika yo te. Na yebi aveugle moko ayoki mongongo ya mwana Nzambe Yesu azoleka, alobi fils de David, ayez pitié de moi. Fils de David, ayez pitié de moi. Fils de David a telema katuni olingi na sa nonini, alobi na lingi na mona lisusu. Yesu ayebisi recouvre encore la vie. On a kati ya losambo nde okoyebisa Nzambe ba problème na yo, okotalisa ye ba réalité na yo, okotalisa Nzambe ba difficulté na yo, okoprésenter Nzambe famille na yo, okoprésenter Nzambe bana na yo, okoprésenter Nzambe musala na yo, okoprésenter Nzambe oyo ezali ba occupation na yo, oyo ezali ba projet na yo, poza na besoin Nzambe a intervenir. Soto luki Nzambe te na kati sa libondeli, vie na yo changer te. Notre vie est appelée à changer dans la prière. Celui qui est capable ya kosambela azana makoki ya kolongola soni oyo eliaye oyo ezingama na kati ya nzoto na ye. Nayebi ke Nzamba kosalela yo, Nzamba kotanda loboko na yo na moment okaka. Yo oyo soni deja ezingi yo, soni epesa yo kombo, na veni bapesa yo kombo, na famille bapesa yo kombo, mais tika na yebisa yo. Mais dans la prière eza na makoki ya ko changer philosophie ya bato. Ya ko changer appellation na yo. Na bité so ba benga konani, mais na kati ya losambo bien aimé ego ko changer maloba ya bato likolo na yo. Bato ba ko changer maloba likolo ya vie na yo. Eza pozo zongisa bango na ba jeton te. Eza te po ozo simba bango na nzoto. Eza te po bozo swana. Te tika bango ba finga yo. Tika bango ba tiola yo. Mais yo kenende ko luka Nzambe. Poza na pamba to na sie na moyo. Tout ce passage moko afin que tout évolue na kati ya thème na biso ya lelo. Thème na biso ya lelo. La prière et le molaka soni. Nazon di misama eke prière ya lelo to sala ezo le molaka soni. Ezo le molaka au propre. Ezo le molaka soni wana nyonso tu oyo ekangama na nzoto na yo. Losambo eza na makoki wana, losambo eza na ndia wana. Pene tozwi passage na biso, tozwi mokanda ya 1 Samuel, chapitre 1er. Je lis la parole du Seigneur pour banana verset 5 qui nous en 6. Yoka makomi ya Nzambe. Mais il donna à Anna une portion double, car il aimait Anne, que l'Éternel avait rendue stérile. Ça arriva lui prodiguer des mortifications pour la porter à sérité, de ce que l'Éternel l'avait rendu stérile. Et toutes les années, il n'était ainsi chaque fois que Anne montait à la maison de l'Éternel. Oh, Pénine la mortifiée de la même manière. Alors elle pérait et ne mangeait point. Alléluia. Tala makomi to uti botanga. Na ninga encore on a réveillé yo jour la nanga na zo le ka direct. O bengi na numéro ezana na répondre yo. O lobi problème na yo, o lobi soni nini o ezana vie na yo na famille na yo. Ka na numéro je vais prier pour toi. Komela na WhatsApp ka na même numéro. Komela na Facebook kaka na identité o eza wana. Na ko répondre yo
komelanga na SMS na kotanga SMS na kosambela mpona yo tokota no na mama likambo na kati sikoyo Bible ezobeta lisolo ya Ana oyo abandaki kobota te azalaki ekomba tango Ana azobota te azalaki ekomba Ana azalaki mpe na mbanda na ye kombo na ye Penina ekotala ke bavandi na ndako ya kibo bavandi na ndako ya libala yoyebaka ke bambanda mibale ezalaka eloko erenyaka mingi ezalaka systeme ya jeton ya koluka kotyola moninga ya koluka kodestabilize moninga mais soki susu kotombe na ka lokola ke mosusu azobota mpe mosusu abotaka te place lisusu makambo eyaka kokola ebele yango wana place lisusu baprobleme ebakisamaka yango wana awa lisolo ezotalisa biso na bible ke Ana azalaki mande ya Penina bazalaki ne na mobali moko Elkana kosala eke Ana abandaki kobota te me mbanda na ye azobota tala sikoyo ke mbanda Ana azobota Bible ezoloba ntango nyonso tu mbanda na ye abandaki kotyola ye mbanda na ye abandaki koseka ye mbanda na ye abandi omona eloko pamba te Ana abandaki kobota te ekomaki sujet na ye oyebi so ovandi na ndako ya libala surtout basi mibale ya bombanda ezalaka somo soki otali mosusu azobota te encore bitumba ngo ezalaka esalaka erreur oyo abota moninga mosusu abota te oyo azobota te akozala mal à l'aise moko ndima te pamba te oyo azobota akobanda kotuba ye akobanda kolobele makambo edestabilize ye enfin akomaka ata na suka apanza libala atikela ye libala mais gloire soit rendue à Dieu. Bible elobi Ana ntango nyonso tu abande komata na montagne de l'Éternel abande kokende kosambela quel que soit manda na ye abande kotyola ye abai te na oregle likambo na ngai moko te esengi na mata esengi na kende oluka Nzambe yango nalobi na yo ndeko na ngai yo ovi na yo etonda soni makasi ozoyeba te oza ya liboso mais place no ya liboso eyebanaka te pamba te na famille so batalo boya bapesa okomba bengako gaillard zéro bapesa okomba gaillard zéro mais dans la prière bien aimé komba soni wana bapesa o ebolongwa Ana kende na ndako ya nganga te Ana kende na ndako ya marabu te mais Ana kendaki epai ya moto apesaka mabota moto apesaka mabota nde Yesu nde nazolobela na ntina ya ka ya vi na yo inutile okende pa bamarabu awa babengo deja kombo moko boye gaillard zéro tono vide tokozwa nini pa na ye yaza na nini so likambo komi na famille tokende oluke te mpo an importance te nani otyoka nani okipe makambo na yo mutaza te wakotyaoka mutaza te wakokipe makambo na yo bakoma kotyola yo bakoma omona wa papier hygiénique mais oza ya liboso mpona nini pamba te baomonaki na vi na yo owana eloko moko te okoma vi ya soni na famille bakipaka yo te na famille ku baloba so likambo ye tokosinteresse na ye na nini ye na nini donc okoma sujet ya opropre donc okoma sujet ya opropre ya bato kotyola yo mabe bato koyina yo mabe mais Dieu là a la capacité Nzambe wana a la capacité ya kolongola soni wana likolo ya vie na yo tande bakomwebisa o age ekende yo mwana mwasi mobimba de okomi na 30 à 31 ans obala te obala mokolo nini tala ya tula ya bakombo bapesa yo ezala baidentité bapesa yo mais le Seigneur Jésus-Christ na ye koprésente na moment oyo soko okoti na losambo lokola Ana bomoi na yo ekochange identité na yo ekochange oyo lobi babengaka ye eloko pamba mais dans la prière lelo akoma utile inutile ekomaka utile na kati ya losambo tika Nzambe apambolo nde kozolanda nga partout na ye nde mpo na yo na ye Nzambe atindi nga nde mpo na yo mpo ayoki kolela na yo amoni
Combien tu es rejeté dans ta famille? Combien tu es minimisé dans ton avenir? Combien tu es minimisé dans l'entourage qui parle léger. Aux alentours, il va t'aider à passer au combo d'avenir. Il va passer au combo Sony. Donc, venez comme Sony. Mais on a combo na Yesu. Yesu aza capable. Yesu aza na makoki. Ya kolongola Sony na yo. Utata Sony yango eumela. Ezwa monga mulai. Yesu aza na makoki wana. Ya kolongola Sony wana. Nzambe wana aza na makoki. Problème ezate bien aimé. Lelo bazo finga yo bazo tiola yo. Mais lobi bako tiola yo te pe bako finga yo te. Lelo bazo finga yo na mabele, mais lobi bako tombola yo na mapeka. Pambate Jésus-Christ a oleka na bombo na yo. Pambate Jésus-Christ lelo azo toucher vie na yo. Amoni kolela na yo. Amoni pasi na yo. Oyebi bandeko na biso o bamona la tele wa baveke. Oh, pitié pour na bango. Bazaka vika ya otanda loboko kabwe kabela nga pesanga. Ebe lo wa vina yo via soni yo dépenda kana batu. Po olia il faut batu. Pour lata elamba il faut ka batu. Pour somba même na crédit à pamba il faut ka batu. Mais nzambe wana ana makoki ndeko na ngai ya kolongola soni wana. Ozambe batebe ye wana ye. Alikaka ayo senga biso ya komaka bisenga senga ya senga katala ayo monde azana eka kosenga. Donc vile comme minimiser mais nazo ebisayo c'est encore possible vina yo o récupérer votre identité na yo personne elongwa na pamboli ndeko yo aza connecté déjà na minute ndeko yo a comme émission na SMS tokotanga pour principe émission na biso za bongo na tangi SMS na yo na yambi on appelle et je vais prier pour toi afin que toutes choses mauvaises liées na vie na yo la honte essayer d'aller à la tomber opprobre essayer à la tomber le col arraché la bandère ko botake mais les jours à botaki Joseph alobio nzamba longoli soni na ngai. C'est encore possible. Zambo alongola qui salité dans la vie à Rachel. Son, il est capable aussi à l'ongola son dans la vie. Bonsoir papa, na sengi osambela pona bana nanga nzamba pesa bango bonne santé apesa nga pe kimia. Mama tika nzambo apesa ka bonne santé apesa bana na yo dans le nom de Jésus. Na brisé au nom sauté za maladie ténèbres na sima maladie abana na yo ezala musika dans le nom de Jésus. Na sambeli nzambalo la nzambo ayaka kotia kimia atia pe kimia na libota na yo na kombo na Yesu. Soki nzambe aye na intervention à la vie na biso te na lobango na bandela mususu azate. Ozana na otiaoka. Bakipaka yo te. Yo bakokipelo nini yo zala nini yo okopesa nini mais atako bado kipe yo te mais nzambe wana na makoki na changer bombo na yo. Je sens en moi que l'Éternel a changé bombo ya mutu moko lokola a changé ki bombo ya Samuel lokola plutôt a changé ki bombo ya Anna ano babenga ki ekomba ano yo azala ki tangu nyoso tu bazo tchola ye. Peut-être que peu yozawana koza pena ka lokola ya Anna mais na sens Anna soka zanga ki mabota yo musuko ozangi bonne santé lokola maman akomi pona bana na ye. Ezana musuba peso déjà kombo ye malaria ye kaka typhoïde ye cancer ya bela kaka pampa ba peso kombo ya maladie ezana déjà ekoma soni mon ana ka maladie papa na maladie maman na maladie donc yo bela ka pamba. Mais dans la prière, bien-aimé, molimo wane ko pakata mbangu. Dans la prière, molimo wane a maladie otika yo. Yo a maladie putain santé na yo sengeza na instable. Et puis na profiter dans nos sambe na ndeko ozolanda ngai ba déjà ba qualifier aux maladie ba kangono hôpital na maladie moko boye. Et comment identité na yo na sambe nzamba lola.
etika bomoi na yo dans le nom de Jésus. Zambe wana ayokati kolela ya Ana. Zambe wana ayokati ndenge nini penina azotsola mwana na ye tika na ye bisayo oyo tout mokili ezosala yo oyo tout bato bazosala yo. Le Dieu créateur Elohim El Shaddai Jésus-Christ est le véritable Dieu. Oh, akangi matoi na ye te azo yoka matoi na ye lolenge moko bande kotia matoi na ye na likambo ya bana Israël na kati Egypte. Israël abande kokanisa ke Égyptien babande kokanisa ke Israël aza un peuple orphelin, mais oh Israël atikala jamais kozala orphelin. Israël avait son père qui est le Dieu créateur. Tant nyonso tout bazo nyokola bango, tant nyonso tout bazo zangisa bango kimia, mais le créateur azali ka pene na bango. Le créateur abande komona yango mokola kutana Moïse abi Moïse na yebi pasi na bango tika na yebi soko finga o ba finga kayo zamba ayebi pasi oyo monaka zamba yebi koma erotika la na chambre ndengo lelaka ba ngina yebi soko lelaka telemande sambela telema sambela lokola ana lobi tena otika boete te senga ke ndoluka nzambe nda pesa ka mabota tika na yebi salo yoko balobaki ozwa musala te yozwa ka musala te yobota kate mabota pasi pona yo. Mais nzambe wana capable ya opeso musala pe ya opeso mabota tika nzamba pambola yo tika nkembo nzambe ezala likolo na yo tika grâce à nzambe elanda yo grâce à nzambe cible yo elokalize yo bisika ozali. Bonsoir Olive Massamba nasengi osambela mpo na ngai car rien ne marche. Oh nabondeli nzamba lola Zamboyo atambusaka makambo ya bato. Zambo abukaka freinage. Zambo alingaka avancement ya bato. Zambo aloba que je connais les projets que j'ai formés sur vous. Et ça projet malamu ni ya malin. Na sambeli po na yo papo tindi SMS Olive Massamba. Zambo a brisé babaye nyonso tout ya yo soki lobi bande ko marcher te na minute ekomi ko marcher dans le nom de Jésus. Si ça le roi bande ko yo bazo koma SMS na tangi na sambeli po na yo soki ko zape na crédit au béni malama je prie pour toi même na WhatsApp même appel normal même na Facebook je suis connecté. Numéro ya wana 089 82 00 815 089 82 00 815. Bien-aimé, Zambe azana makoki. Zamboyo ala makoko longola soni na kati na yo. Yoko bayeba oki abanane musala asuka aka na nzila. Mais dans la prière, lukanza mena no sambo. Lukanza makoko isa babarrière ozo telemela yo. Le bakomo bengo sera quartier baleki bofande na bango si babali pe baboti le bakomo benga yo vie aveni ba petit ozalaki na bango pe bazwi misala babali pe baboti mais ozotika ka mukolo ya aveni ozana na veni ba pesa okombo ba minimizaka yo ozana mama depuis pe okota libala obota kate ba benga okisita famille mibali bazo tungiso lolenge nyonso soni éclata vie na yo baye on a venu maman na sala 10 ans de mariage abala kate plutôt abota kate tala soni ya boye famille mibali kuso baye na ndako komo yoka no soni tala kuto comme même na niveau bisa mobali kendo bota libanda oh c'est un péché c'est l'adultère est interdit dans la Bible l'adultère va kota lola te mais tala ndiko komu na posa kotinda mobali kendo osali sumu te kana libumuno wana kana libumuno wana okomema zemi na yebi bato bazali ba stérile lokola ana bamemaki zemi
nayebi bato bayi bastérile lokola barachel bamemaki zemi nayebi bato bazali lokola bastérile lokola bamama ya samso bamemaki zemi nayebi bato bazali lokola baelizabeth mama na jean baptiste bamema zemi nayebi kutu sara na age ya 90 ans amema zemi yo mpe okomema zemi soni wana ekolongwa lobi babengaki yo taya abotaka te me lobi oyo ekoya wana bakoloba na yo taya akomi mama mapasa tika kyama na nzambe ezala likolo na yo nazosakola na vi na yo nazosakola na mama moko ana problème ya mabota nazoloba likolo ya mama moko ana besoin ya mabota na ye naloba liloba likolo na yo lelo babengi yo stérile mais lobi na déclaré dans le nom de Jésus okokoma fécond comprendre te Bible elobi ana azosala loyengo alobi yo ekomba boti 7 fois na ina yebisa yo c'est encore possible zamba longola o soni ya mama ki sitaki yo botaka te bota dans le nom de Jésus atako bakata o batrompe ozola nanga bakata o batrompe zamba na makoki ya ovansa mwana na libumu na yo pamba taza nzambe soki bayo basalaka bamituka bazala ba pièce de rechange bayo basalaka ba appareil technique bana pièce de rechange boni zamboyo asala ngana yo azango za na pièce de rechange a changer na vie na ngana yo na ina biso bato tout ba otolo ba osala erreur pamba to kutai na nzambe oyebi erreur penina ayebeteke ana za mwana nzambe Yesu Penina ebeteke ana za mwana nzambe ebakiteke ana za mwana nzambe ebakite ya nzamba tika kabana na yete oza mwana nzambe ozola na nzamba otika yote quelque soit bitumba quelque soit soni na nzamba otika yote nzamba olongola soni na vie na yo alongola soni na vie ya paralytique à 38 ans alongola soni na vie ya mwasi azosenye pendant 12 ans aosenye kaka eke sangwe panzana ke mwana mwasi mobwe avanda na koyana ye atanisaka matila ye asenyaka kaka sangwe panzana c'est l'identité mais le jour akutanaki na Yesu kombo wana ya kosenye pendant 12 ans elongwaki yo pe c'est encore possible yo pe c'est possible na moment ozolandanga vie na yo échanger na moment ozolandanga o vivre vaya sika au vivre mon pépé à sika, c'est encore possible, bien aimé. Tout ça, l'anzamboyo, appelle l'existence. Quelque chose qui n'existait pas, Zabouana est capable. Le loba lobi au touli, mais lobi n'a pas bisayo. Ogolata bag à libala, par le monde on a bag. Nan babenga yetula, ogolata bag. Na famille na bino ba pesa famille kombo na famille wana rien malongeza laka na famille wana batunaka otutotu mais na kati ya losambo na obengo na prière moni biloko tuna zoloba po ezala tombe na vie na yo po etika vie na yo il y a que un seul chemin pe nzela wana ezaka nzela losambo toasu na nzela mosusu te toza na singa loketo te wow toza pe na mai moko te oyo tozomela to jus tozomela to tosote moto te toza kaka na ye Yesu Masiya molimo santu molimo afongolaka baporte molimo alongolaka masque de vieillesse oza wana otambolaka na nzela soni elata yo babengako te batiako ka te mwana mwasi mobimba ato tie kabelo ato olati bachenete ato otie faux de teint ato olati bilamba sika batiako ka te soni. Il y a des choses bien aimées au lieu de la kanakata chambre qui donne kanzambe le kanzambe na dikom de lit c'est dans ba soni wana ça me faut le la famille na bino soni so bobali bozu ngakaka quel que soit état na bino pétant bozu na mariage il va les poufaka bozu ngaka dans la famille na toyebi famille soni so babali bazongaka
Mais nzambe wana aza na makoki. Jésus. Alléluia. Nzambe wana aza na makoki ndeko. Nzambe wana, je te dis des choses vraies. Nzambe wana aza na makoki. Isika usuki. Mayele eza lisusu te. Nini na kosala po na bima na situation oyo. Kolanda proposition ya ndeko wana ta biso kokende na ndako nganga. Non. Kotia matoi na obiyoka yoka te. Mais nazosenga yo. Luka Nzambe. Nasepelaka na Job na bapasi na ye atikalaki na présence ya Nzambe. Kosede te yo ozali a proposer okota science occulte okota rose croix te kosede te Nzambe anabwaki yo te. Le Dieu là va te répondre. Penina akanisa yeye ana musunite menzo kanda bande kubusana musungia ana alala kati pe animba kati abande buveye Sylvia ana habiter le laisser le mot la sonia ya ana bas solie mingi penina fingi na habiter dans la finga vina yo ba finga libota na bino libota ya soni utambongo azalaka te kuna bavoyagaka te Nzambe wana aza na makoki ya kochange libota peut-être elati soni bokufelaka kaka chaque année Nzambe aza na makoki ya kolobola liwa na famille na bino mais dans la prière bien aimé soki oluki Nzambe te nazotalisa yo nana besoin luka Nzambe na losambo nana besoin luka Nzambe na prière toaka na nzela moko ya losambo benga nga numéro ya wana je vais prier pour toi afin que soni elongwa okoma otambola motu na se bamona nga te basi non otambola motu likolo car la Bible dit ceci nalingi kozala mitu kasi mitila te. Oh Jésus la manne cachée, l'homme de 33 ans sur la croix de Golgotha, il a crié tout est accompli. Tout. C'est-à-dire quoi? Commencement, Tinasuka. Il a tout accompli. La Bible dit ceci, Ésaïe 53. Soni, punition. Oui, c'est là qui est tombé du coronavirus. Mais il y a un mimaki yango. Non, ça me l'a dit moi, mais ma Soni. Ah, mais ma Soni na yo. Soni. Il y a un piaké, babé, n'a pas un piaké. Gaillard zéro. Pour un âge, au départ, mais là, n'a pas. Non. Quand est-ce que vous avez soigné yo Vika Kamboui, rien ne marche, rien n'avance. Sonine Kamio. Oh, la prière, il y a la capacité de la sonne. Je me souviens encore, Rachel a créé par Jacob. Elle dit, Jacob, donne-moi les enfants. Donne-moi les enfants. Jacob a dit, est-ce que dans un me qu'on appelle ça au bana? Il y a un petit gars qui dit ça. Moutalo moula soni na yo.
Ils ont papa na yo te. Ils ont maman no te. Ils ont ma voisin te, père avenir te, père entourage te. Mais c'est le Dieu créateur, Jésus. Il est dans le soul. Oh, Nzambe na bikamwa, Nzambe na ngulu. Nzambe na nkembo, Nzambe na ngulu. Asimba vie na yo. A changé mon monde. Dans le nom de Jésus. Oh Jésus. Oh non surtout. Balatisa la vie comme soni. Na sambeli nzambe. Zamba le mono propre. Zamba le mono propre na vie na yo dans le nom de Jésus. Comment important la famille na kombo na Yesu. Stérilité est quoi? Stérilité c'est comme qu'on réclamait libale kufa. Stérilité wana est quoi? Nzambo apesa kamabota. Apeso mabota dans le nom de Jésus. Nzambo apesa kesengo. Nzambo alokotaka. Nzambo wana alokota yo dans le nom de Jésus. Nzambo apesa kesengo. Oya tondisaki mutema ya ana nesengo. Nzambo wana atondisa mutema no nesengo dans le nom de Jésus. Nzambo ya brisaka malade. Zamba longolaka mutu na emprisonnement ya malade. Babengo maladie moribond. Bakombo nyonso tu o bapesaka mutu abelaka mingi. Tika Nzambe wana alongola yango. Alongola yango dans le nom de Jésus. Vivre bola mon Nzambe. Tu ne mourras pas. Okokuta na bola mon Nzambe comme David a dit dans les Écritures. Abino Koufate, nous avons rencontré Moula Nzambe. Nzambe honora kabatu, honoré yo, apeso libala, na kombo na Yesu. Nana loba yo bala te, mais Nzambe lobi bala dans le nom de Jésus. Nani loba ki ozwa musala te, Nzambe lobi zwa musala dans le nom de Jésus. Car à place au côté qui va dossier va rejeter à qui yo. Car à place wana va dossier les autres na suna mesa mon compte zo benga yo. Na ensemble la nzamba lola. La Bible dit ceci, lorsque a fongola la porte mto camarade na fongoli porte à succès na vie na yo. Na fongoli porte élévation na vie na yo dans le nom de Jésus. Instant de prière. Vous allez sensible dans la déclaration. Na sabeli zambalola. Alors la masque de vieillesse. Na bon monayo. Masque oba tana vinayo. Zambe alongolango. Zambe alongolango dans le nom de Jésus. Zamba sokolayo. Alongolo ilamba matanga. Alatisayo ilamba nkembo. Olate ilamba nkembo. Ilamba Joseph alataki. Ilamba nkembo. Dans le nom de Jésus. Zamba longola ki ilamba ya prison en zota Jacob. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Le même Dieu là. Alongola yo au pauvre. Alongola yo soni. Dans le nom de Jésus. Merci bien-aimé. Les gens qui sont morts, nanga bozala oso na bino na momo. Comme une souka ya émission na biso. Il y a un temps de prière. Émission to pesa ka ba sujet de prière na biso.
tokomaka ba SMS pe tobenga kaka na numéro. Ata pe après numéro za bandeko mosusu n'orientaka bango bakoma ba SMS toujours la même sur ba benga ba appel après les émissions. Tu peux aussi m'écrire parfois sur la minute aux crédité moyen au benga to comme SMS to WhatsApp ezate ça le roi bandeko mosusu baba landela kangata après émission après la sima ya émission eza bandeko mosusu to sur la bango ba benga ka pe tozanga te ko pesa bango orientation par la grâce de Dieu na sambeli zambalola zambana yokumawa zambi wana ayoka yo mawa soki nzambe wana ayoki yo mawa te mosusu aza te. O Yesu soki Yesu aye na bavi na biso te nani mosusu akoya apasa nazopesa communiqué oyo ya bien-aimé na nga le pasteur James. Ministère de réconciliation en Christ organise cette samedi de prière dénommé C'est ta saison de repos. Ils ont bandabongo le 8-7-2020, le 25-7-2020, le 1er 8-2020, le 1er 8-8e mois 2020, le 15 à 8e mois 2020, le 22 à 8e mois 2020, ainsi que le 29 à 8e mois 2020. La prière, ils ont les cas de 7h30 à 12h30, thème dans Mozali, combat pour ton repos. Ils ont na montagne ya Kimwenza, Gara Maccabi, voix Papa Marcel, référence cité les défis. Ce que je suis en train de faire, bien-aimé na biso nzamba ozanga te kopambola yo. Na komi na suka ya émission oyo na pesio merci mingi ndeko la ndinga partout que la grâce de Dieu ait enveloppé yo nkembo na nzambe ekumba yo ndeko za crédit obenga sima ba j'ai voulu je pas de dignité pour te rappeler. Mais nazo senga bandeko nyonso tout bozo na l'émission soki olingi olandela ngo lisusu encore ozwi biso na chaîne na biso ya Ivetan TV kuna bokende ko s'abonner massivement okuta bajara ba émission ezebele kuna ndebe to sisi émission to kendo tsango kuna nazo senga bandeko partout bozo na biso o boza ko bénéficier na grâce à Nzambe boza na te ko soutenir émission na nzela ya ko s'abonner na kati ya chaîne na biso zamba boza na te ko pambola bino. Merci beaucoup, merci à notre directeur de programme, Hérité Siala, merci à notre AG Papa Likondi, merci à mon père spirituel, l'apôtre Jean Papi Ngombe, ainsi que notre maman Bishop Nadine Ngombe. Merci à toute l'église de la maison du potier, sans oublier bien-aimé frère Laski, frère Crispin, bandeko baza penza ebele na pesi bango mbote na pesi mbote na porte héritier Béa et puis na sengi nzambo a consolaka a consoler libota ya okano babungisa ki très cher ozaki mwana na bango leki na bango nzambo a consolaka a consoler bango pour na lelo to suki awa. Que la grâce du Seigneur ait accompagné yo na sambeli pour na vie na yo pongi na yo ezala doux et léger au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Mon aboula Mwanzambe, Kendeli Bousso, bye bye.